Oh, kobota maizala ka esengo. Kasi mokolo totika ka mokilipo na kozonga na maboko na tata. Ezala ka mituna, betozwa ka biyano te. Liwa ekipaka kozwa moto te. Ezwa ka mokonzi nyonso, ato zalaki na bambongo, ozalaki na bamoyen, soki liwa eye ekokipe, titre na yo te. Comona na esi wana ezali mokano na nzambe liwa ezali liwate toko mona na lisusu elongo na Yesu comona na esilite liwa ezali liwate toko mona na lisusu elongo na Yesu. Maman nanga Hélène qui colle à Paka, maman te commande à la liste. Liwa et Zali Nango Liwate. Namo Kolona Suka te commande à papa nanga Nathalie Sikibuni te commande à la liste sous papa. Mokanda Nanzambi Lobete. Liwa et Zali Liwate. Toko mona na lisusu. Elongo na Yesu. Liwa ezali liwate toko mona na Charles Mombaya to komona na papa na ngai. Liwa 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 to komona na lisusu papa. Elongo na Yesu. Ya wilingonda to komona na lisusu. Mamuchela, mamuchala. Ole to komona na lisusu. Papa kakenza to komona na lisusu. Mama Benedicto Romano na Jesus. Sukili wepanga kakomba moto moninga. Bili Charles Mumba ya kufa kite nzambe na zambi. Loko la liwa etala kakombo te family botate. Charles Azalina mame. Loko la liwa etala kampete ya moto te. Liwa etala katitre te. Kombo ya moto te. Liwa ezwa kale kambo nyoso ya ngoelingi. Nyoso kaka sebanite moto azalaki na mosolo mbongo pe biloko abosani ete azalaki akobala bosani mana pe mwasi lelo bakomi kotanda ye na libanda bosani ndako wana nde mokano ya nzambe ata totondi na lolendo lofundu pamba totondi na babiju bilamba bieo nyonso ya pamba ezali nango vanite ne vanite moninga yoka malamu nyonso ekosuka na mabele komona na esuki nano te liwe liwe thank you.
na Yesu Masia bazali ya kokufa te. Amen. Bazali kati na bomo. Ya solo na nzoto ezali pasi koka Bwana. Me kati na Yesu Masia elonga ezali. Amen. Po ezali na ye. Yango na lingina kumi sa Nzambe wana. Oya pesaka. Oya kamataka. Azwa lokumu na mama oyo. Molimo ya mwana na ye ezali kati na nkembo na ye. Tokolela me toko glorifier na Nzambe oyo alingaki Antoinette azala kati na se oyo na mama oyo ya vivre kati na se oyo. Ta oyo alingaki pe a permettre azwa mo. Na lingina kumi sa Nzambe wana. Car on a des souvenirs et des souvenirs et des souvenirs pour nos parents. Seigneur mon Dieu, mon âme te bénit, mon âme te glorifie, oh Dieu. Toi qui es au-delà de toutes les choses, Père, en ce moment de la tristesse dans la chair, Père, je viens devant toi pour t'honorer à travers ta parole. Car ta parole nous dit, les morts en toi sont vivants. Sois béni, sois élevé à jamais. Sois élevé à jamais, mon Dieu et mon roi. Papa, merci pour permettre à qui Antoinette, Daniel, Babo Tabiso. Merci. Na onyon so pesa ki bango comme capacité pour ba élever biso. Dès la vente d'Antoinette, Seigneur, jusqu'à ce jour d'aujourd'hui. Père, que dirais-je de plus? Que dirais-je de plus si ce n'est que de t'adorer, de t'adorer, de t'exalter, de t'acclamer, Seigneur mon Dieu. Sois élevé, sois élevé, sois élevé pour ta volonté, Seigneur. Le Dieu de Job, tu n'as pas changé. Le Dieu d'Abraham, le Dieu d'Isaac, le Dieu de Jacob, tu es le même. Ce qui s'est fait, c'est ta volonté, c'est que moi je sais. Peu importe quelle manière la mort peut venir, moi je sais que c'est ta volonté qui est accomplie. Sois béni encore, Père, dans le nom de Jésus. Amen. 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 Oh, ça, maman, tu la connais, oh, elle a l'air. Toko lela, mais toko lela na elikia. Toko lela, lokola ba paka nte. Ya za mwana na Nzambe. Oh, ya salela ki Nzambe. Pe azali muto batiaki ye mise à part. Balongola ki ne tuluku ya bato batie lokola diakonesse. Diakonesse balela ka ye lokola mupaka nte. Toko lela ena ba souvenir, mais toko lela lokola ba na Nzambe. Bon to lingi koyemba. Semana koyemba toko bondela pe na mwa tango pona kolongola nzoto oyo awa bana na Nzambe balelaka na elikia ke mukolo moko toko monana bana na Nzambe balelaka na elikia ete misala ya sala ke kolanda ye. Amen. Bana na Nzambe balelaka na elikia ete pasio ya mona iko keneke ni sala ko te ya koyemba ka eza ya pamba soki moke eh hey. Hey. Bana jali awa Yesu jali awa na Aleluia, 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 ale
Koki, Yaka, Alléluia. Comment est-ce que vous la biso et Sika? Avant de biso moko na moko na tango na ye, na lolenge na ye, mususu na maladi, mususu na lolenge na lolenge. Nde kona nga oyo zali awa, eza tango kitoko, ya kondima Yesu masia mokonzi pe mobiki si, pe ya kondima ye kaka bongo te, ya kopesa ye bon moi na yo mobimba. Kabela ye bon moi na yo, ya bando tango sa yo, yo komi tango sa li susu te. Bonge la, li bota ba pesa biso nzela, pokuna pe na paroisse mazako zela biso. Amen, eh? Mama diagonesa bonde li. Yo, yango to lobiete moko te akokani na yokolo. Merci nzambe na bon moi to tondi yo. Na tango to mona kakolo moko na yo asili kolongwa. To mona kete yawe nzambe na bon moi yo za na bon moi. Pe yo sala kama kambu ya minene koleka. Oza nzambe okotika la nzambe. Merci yawe nzambe na bon moi. Pote mama to anete azalaki moko oya saleli yo. Oya pesa ki bomo ina ye, akabi bomo ina ye, pa ina yo. Kati na Yesu ezalie sengo. Kati na Yesu ezalie sengo. Pote moto nyoso ya kosale la Yesu, aza moto ne sengo. Tikete yozo alokumu, na kufa ya mama Antoinette. Tikete yozo alokumu, yo oyo tinda kie na mokili, pe yo sili kolongo la ye. Tikete yozo alokumu ya wenzambe, na misala, oya ndima kiko sale la yo. Asale li yo bomo ina ye mobimba, akabi yango epa na yo. Boko esala, na matanga ya mosali na yo nzambe na bomo ye. Ete ya wenzambe, lolo mbenga zara ki moto ya kimia, tika matanga na ye zara na kimia. Merci pour le tuto yo. Dokumu kembo enzonga na boka na yo. Thank you.
Pesa bino yangote ndenge bato ya mokili ba pesaka bozala mitema likolo te pe bobanga te. La paix de Jésus kimia na Yesu Kristo. Yesu azali kotika mokili amoni mikolo na ye komi pembeni bongo akanisi liloba nini to eloko nina koyi kosala kopesa na bai na tambolaki na bangumbula misato mobimba amoni ete eloko asengeli kotikela bango ezali bobele kimia to tozali koyemba na nzembo nonante te kati pe na mpasi ye atiki biso te kimia na Yesu eliki koloba te meme kati na badifikulte kati na minyoko, na maladi, na kufa. Kondi maete, mama oyo azala kati na sanu kono. Oyo lelo azali, nende ganate. Lobi, soki yeswa ye, ya bise kwa,
Ah!
Jérémy. Et pas les alliés au Télémi, to bandissa l'ensemble. Na misona yo mula koto moko, les alliés mokuse, lokola mokolo moko oyo esi eleki. Tongonga moko pamba ya butu, osi lisaka bomo ya bato, nenge pogi esi laka na tongo. Lokola lititi oyo esa laka se mokolo moko, na tongo yango ekoli, pe bibisi fleur. Na pokwa elebi pe ekauki. Ya solo mikolo na biso ezali ko kata na pona kanda na yo. Bambula na biso ezali ko kende lokola mopepe. Bomo ina biso ekoki ko umela mbula tuku sambo. Tombula tuku mwambe. Pona bato ya nzoto makasi. Kasi yango ezali kaka bomo ya pasi pe ya mawa. Ele kaka noki pe tokende ke mbangu na liwa. Nani akoki koyeba ndenge kanda na yo esalaka? Nani abangaka yango ndenge ekoki? Lakisa biso ete mikolo na biso ezali moke. Amen. Tika tumbanda. Tozoyemba nzembo na Lingala. Soki mbunda ezali tobeti, litsakatsaka eza tobeti, pe meme mbunda oyo bamama babetaka et koki ko beta pote toko a kumisa nza. Alleluia. Motolo bete ngai na nyo kwami na moni pasi na tiki ko sambela na banayi koloba mokolo soki ya misato na ebite soki mokolo nini na teyaki na 76 liboso na zwa batem ezalaki tango batuna kabiso mituna na baoba liko zwa batem. Bongo, badiakre, moko na badiakre, atuni mama moko ya mokolo. Azaki, aki kozwa balibatis. Batuni ye, okolanda Yesu mbula boni. Okolanda ekino tango nini. Mama oyo, bokolimbi sanga, azaki muzombo ya solo solo. Vre, muzombo. Abandisi kokolo badaki, zombo ya makasi. Alobi, bongo wanezali kambo. Tata diak na kolanda Yesu na landi eske na kolemba na tiki nanga na kolanda ye eske na kolemba na tiki me bandeko tika na yebisa biso likaboyo awa ndeko yeba kokanga motema ya basantu. C'est ici la persévérance des saints pona nini ba bateli mibeko kino na suka ba bateli kondima kino na suka. Na bandi, ezali bongo po na mama mamantikila. 1949, na 10 ans, banda fwa batem wana, ayeko kufo na 81, yepe akanga ki motema. Abatela ki kondima. Abatela ki mibeko. Abatela ki kondima na bango. Tango, moto oyo akosala ak de mémoire lobby. Akoloba maloba oyo soki mama mamantikila zalaki na bomoi akoloba boye maloba oyo Paul mutazolo bango na bateli kondima na kangaki motema pe motolo na nkembo ebomba melinga kaka ngai te baoyo nyonso bandimeli Yesu pe basaleli na solo. Mama papa ozali nesikoyo nangi koyebisa yote mokili oyo eza mokili ya pasi, eza mokili ya minyoko, ezali mokili ya banzala. Nazo tanga lelo Biblia na mokanda na Deutéronome chapitre 1 na moni na verset 20 19 à 20
mokomi na mokando azolo beloko na motuya alobi nini azoye tsabana na Israël to tamboli ne sobe dans le désert ces grands déserts et affreux désert oyo ya monene pe ya somo tikana bando yebisa yo na yo oyo sambelaka na yo sambelaka te so muta yebiso te bomo ya bo Kristo ezaka bomo ya pete pete akosio bomo ya bo Kristo ezali bomo ya pasi Mami kai mabanza menoko.
yeti sa di sanga onso utambudi mamu mami muke nika sila zami kanzi la zenoko yeti sa di sanga onso utambudi mambu mami muke dika anza mami kai baba anza menoko aleluya zila zami kanzi la zenoko njeti sadi sanga onso utambudi mambu mami muke dika mabanza mami kai mabanza menoko aleluya nzila zami kanzi la zenoko yeti sadi sanga oso utambudi mambu mami muke dika Yesu ajali mobake linamba na mutumpe na mori ajali mokolo na esengo mokolo na mpasi be ye mobake ya solo nabanga nabanga elokote elokote nabomba nabomba mi malamu malamu ngai nakati na Yesu Yesu nakati na ngai ye mobate lina ngai ya solo ajani nabanga nabanga elokote nabomba nabomba mi malamu malamu ngai nakati na Yesu Yesu nakati na ngai ye mobake lina ngai ya solo Yeah.
cher les Momba ya to komo na papa na ngai. To komo na na lisusu papa. Elomola. Ya ngi ngonda to komo na lisusu. Nabileko yomoto ozalaka esikana biso ya kobombama liboso ete osala mokili pe obimisa bangomba ozalaki nzambe pe okozalakaka nzambe seko yo ozongisaka bato mabele olobaki Bino bato, bozonga epai bouti. Na miso na yo, mbula koto moko, ezali mokuse. Lokola mokolo, moko oyo, esi eleki, tongonga moko, pamba ya butu. Osili sakabomo ya bato, ndenge pongi esi laka na tongo. Eka oki. Ya solo kosilika na yo, ebomaka biso. Kata na yo, ebakisaka biso. Okumu nkebo epai na yo. Malobo na uti kotanga, ekomami basule ebele kala. Menelo yo, ekokisami. Dati na bomoro, na mama Antoinette. Le comme que ma santé n'est pas une année. Voilà, n'a pas de salaire mon côté. Il faut son alliance, on fait l'alliance. Son bonheur, il y a aux anabis de l'eau. Dans mon état de sang, et bande, kati kati, kinosuka, nyonso, et ça la porte à l'eau. La congrès, ma sœur, c'est bon. Amen. Yeah.
Amen.
Ya
solo esengo ezala kobele kati na Yesu Masia. Bao basali la ka Yesu baza bato ya esengo. Nalingi ko témoigner. Nalingi ko témoigner mama mambatikila a toilette. Oyo tako nyoso tuzalaki ko sentisa ye ko benga ye a toilette mwati ya Mobutu. Ngai na ye kokuta bangomo na bisengo moka. Nakotaki na bisengo moka na Belila. Tako nakoti na bisengo moka mama a toilette azalaki pe moko oyo azalaki mokapi. A bisengo moka. Bongo na mona kata mosusu. Soko yo mokapi otika mosusu aye. Ukomona ta mosusu to kobudi to nini. Me ipa ya mama toilette. Aya makina na esengo nyoso. Azo bina ka mokapi na biso. Ataraki teke kana zaleki. Ya za kulutu. Bongo topika kina mama na malamu nyoso. Mama ya kimia, na tika liko mwona, etika mama toalete asilika ki. Na tika liko mwona ya mwiti. Mene soka tana ma problem, akobengi sana. So na kena na, tufani to sololi, tupone ilime na kimia nyoso. Na kotoko kati. So na zo sala tamo su visiti, na komi na tamo. Ako ya peta pie, mama mela koka, soko to sili si masolo, mama zwa tike. Nando mi, ah mama, yo mikolo yo fati na nako zo sale lomo talo mi, oh, pongo pa po pandego na yo mazo pesa ka. Eza ya kapo kote, yo pe zwa tike. Nazi tike na zongi. Pe azalaki moko na moyebi, na kona le bisengo moka pe azalaki koyebi sa. Soko moyebi si azate, akotele mape ayebi si. Nakati ya korale bisengo moka. Tumbiki peta na mama na kimya nyoso na esengo. Ata zama lapi okukuta ye kimya. Ako toke kukundi sa ye, piso ye zaliko damara miso. Epe sa kika pasi. Nga na lupinano na mwona mama na ita uyu te. Toka zaki na pasi mwene na mwote. Puna kumona yeke mwana pokoli mada bebe. Ti akufa liboso na ye. Tombo ni saki ye. Tika ye te molimo na ye epe mana kimya. Misala na ye malamo. Ela na ye. Na kumbo na Yesu. Amen. Zote mwane kona mama mambatikila. Mama mamatikila ndeko bato tanga ezapo mabongo parmi bato bafonde ki koralo mama oya zalaki eloko nina nina temwane to feta 50 ya koralo make ngana zalaki president ba information to makambu nyoso ya koralo na banako sobe pa mama Antoinette soko bi mama mamatikila yaka siku to ningi to sala ko tala bangole mazoya to ko presenter koralo. Comment il est demandé à qui? Vous allez dire ma maman. Maman m'a dit qu'il a été dit à lui solo. N'est-ce pas qu'il a été dans le foyer? Non, je vais vous dire. N'est-ce pas qu'il a été dans le foyer? Maman, vous avez dit que ma solo n'est pas pour elle. Avec le président de la Constitution, ce qui n'a pas compris la maman pour elle, maman, qui a été information dans son repas, maman, maman, dit qu'il a été. Et les gens de ma maman, vous avez dit que ça me fait d'un peu de temps. Obanda korale banda kiti kokisi 50 oya kotuna mama ya age oyo pe ayele bisa yo detail ya makambu nyonso pe pesa na information kuna koyeba korale wale za liboso ya mibale ba mama oyo toye kokuta ba mwana korale to banda eko sala ka impression na se ya nzete parmi ba mama oyo soko koti na korale azo yamba yo lokola mwana na ye pe azo sepela na yo. Alors, il y a des gens qui ont eu le courage. Il y a des gens qui ont eu la secrétaire. Alors, il y a des gens qui ont eu la secrétaire. C'est que, nous avons eu le courage de la courage. Qui m'a dit que nous avons eu le courage de la courage? Elle dit, maman, nous sommes tous les gens. Nous sommes tous les gens qui ont eu la courage.
bino ne ba tuboko tikala na koral tala maloba ya kolendisa na ba mama oyo bazokota na bazo yamba bana baninga na masanga sika zali mama oyo parmi ba mama oyo bazali kolendisa biso bilenge soko soko na biso bilenge ba mama kete toza pikini pikini tala ba mayele to bana ko sepa ba mama oyo ya misatu ne yeko ni kinga epa ya mama oyo akokoza bozondo motuke na voyage Pendant deux secondes, attends qu'on a contacté. Deux secondes de fille.
Donc un jour, donc pendant des jours, moi, dans la couffe, par les commotions, à votre rapport. Il a rappelé une chose, par les commotions, c'est un problème. Mourir n'est pas un problème. Mais le plus grand problème, c'est un problème sans moyen baptiser nos enfants. Le plus grand drame, ce n'est pas de mourir. Les gambas passent dans mon cul, les gens qui ont fait, mais les gens qui ont fait, sans qu'il y ait la poli dans Zobika. Quand les commotions sont bika, la bombe, on a eu sans qu'il y ait la poli dans Zobika, à sa semblable, il y a un zéto, il y a un zoloba, et ça qui ont occupé place inutilement. J'étais un peu choqué d'écouter ça, que les colombes, ils ont occupé place inutilement. Je ne voudrais pas te choquer pour te dire qu'il y a certaines gens qui ont tali sens, il y a fini à eux, ils ont. Non pas parce que Finesse a tiné, mais parce que Yemoko, il ne prend pas le temps pour appliquer son cœur dans la sagesse pour aller à Tina Bomonaï. Autant de motos qui ont levé ces motos, à ce qu'il va prendre dans sa mobilité. Quand les collègues vont te dire une vérité, que le plus grand problème de la vie, c'est qu'on le met ça pour couffater, mais ça pour bika sans qu'il va prendre nos obika. Il y a un tel texte, il y a Jésus sur le bas, à ça qu'on occupe place inutilement. Alors, il y a un peu comme pour dire que na moto a koufi, na moto a zobika, sans que Asara Makabon, c'est ma bengale pour ça, là, parce que c'est le bon. Alléluia. Alléluia. Na moto a koufi, na moto a zobika, sans que Ayeba, si na na ya kobika, parce que c'est le bon. Mais ça compte, il y a un amplifié. Moto a koufi, mais a accompli le but de l'Awanase. Moto a koufi, mais avant qu'elle koufa, a koufi si tu n'as pas besoin de l'Awanase, a l'équipe, moto a tiré la bombe, moi, pour n'a pas. Alléluia. Moto a koufi, satisfait de ses jours. Moto a koufi, a koufi si mission a yé, a l'équipe, moto a zombi, kana mokuyo yo, ni on soit sans la caméra, ma sangalali, a l'amour, et puis finalement, a sa kombi, a une vie sans. Sens, dans des cas, à ça moins important que mon toit koufi, à ce qu'elle soit témoignée, Jamala. Il y a moins d'affaires, on va appliquer son cœur dans la sagesse. Pour y avoir sa beauté, on va aller à Boigna. J'étais très édifié par moi. L'un des maisons, le bon Jamalo, on a là. Aligné ma salle, tout le monde la vie à ma salle. Donc, écoutez-les ma petite séance, il y a des temps, la toute question, avant d'aller au ballon, comment vivre dans la sagesse. La grande question, c'est Ali. Ce qui le loue, koufi, tout si qu'on a la koufi. Témoignage d'une colombe à ce qui est là aussi qui vit ça. Qu'est-ce que les hommes diront de toi? Parce qu'il y a un problème. Là où tu vas, tu seras jugé. Mais si tu as un petit qui va te juger, quel témoignage pour petit à Simanayo? C'est ça la grande question de la vie parfois. Vivre pour un but, c'est de toujours travailler en fonction. Au but qu'à la tina, et ça qu'on tape au sala toujours pour mon aïeux, de façon que si mon aïeux, pour mon aïeux, éthique à bilé, moi, y'a ma lame. C'est très honoré, c'est très honorifique plutôt. Y'a comme on a un témoignage à moto, à but qui pendant toutes ces années, la carte à mon sala en zame. Comme on a moto, tant qu'on a son, bon, on est à but qui a mon pour impacter ma fille à battre. La cantation que la communauté, maman a témoigné, maman Chantal, à sa fils président de Sipo. Donc, agent, si vous êtes conseillère, dirigeant, à cela qui est Nathan, voilà, mais on n'a pas dit par là. Moi, toi, mon lié, à la une, qui est mon colombo, comme secrétaire. À ma lui, pour soumettre, pour former, mais souka souka, à comme pas seulement secrétaire, mais mon cabinet, à la chorale. Comme pour dire que quelque part, Vina est impacté par vie à. Il y a maman qui. Combien de personnes ont mis les gens déjà des pauvres à côté? Bato Bono, la qui s'est là, malade. Libisara, le banan, le bon mot, et ça la banane, le mot, le théâtre, le mot, le mot, et ça la bako, le mot, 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 sagesse. Je finis par ici pour la sagesse, malheureusement. Je ne sais pas quand ils avaient une sagesse, c'est un souci à bébé. Donc, moi, il y a des gens qui ont les bébés. Il y a des gens qui ont un souci à bébé. Ici, à Poli, c'est un sage. Moi, il y a des gens. Comme pour dire que sur le monde, on ne parle pas de ça, mais quel que soit son âge, il y a des gens. Parce que moi, la moto, il y a capable de faire un film en public. Mon talent a changé, mais mon talent a été. Là, vous comprenez que sachez ce qu'il y a.
Jaliba paya beba tamboli bosona nzambe lokola batata na biso yonso mikolo na biso na mokilyo e jali moke pe mokote akoumela bomo ina biso ezali lokola fleur na tongo yango ekozala kitoko pe na pokwa ekolemba pe ekauki kozongisaka batu kati na putulu pe okolobaka ete bino bana na bato bozonga zabimbula nkoto na miso na yo ezali lokola mokolo na lobi wana esili yango koleka tozalaki awa ya poso Zalaki Bongo Baebisi Bisote Maman Mambazikila Azali l'hôpital général Tozwa Kinzela Kinagi Mbambo Kinona hôpital Tomona ki Dekolaye Maman Azali wana Balali na Libanda Posa na bango ezalaki ete mama Mambazikila akufate abi tango toye namoni ba mama misato je crois mama présent disetele fils présent oginzuzi pe na bati na mama Chantal ayeko tuna papa Et pas il va outil d'engé ni. Tout le monde va pour ça. Batala qui n'a pas ça, maman. Maman dit qu'il a ça n'a pas. Cellule n'a yé. Batala qui kuna. Batala qui n'a pas ça. Maman m'a dit qu'il a ça n'a pas. Mais bon, il y a aucun mécanisme. Thomas le banata. Pour être mécanisme, n'a pas. Et j'allais mécanisme, n'a pas. Pe banzela na ngai ezali banzela na bino te yawe alobi boye jabi lokola lola eliki mokili likolo boye banzela na ngai eliki banzela na bino pe makanisi na nga eliki makanisi ye tumbakino na suka Soldat na Yesu, tina suka, asaleli ye, pona kondima na ye, nandimiete mokolo wana ye akosekwa kati na bakufi, pe akozwa bomo ina seko, bandeko yo bakokunda ye, kuna na kimpika, bakotika ye, na epemelo na suka, yoka maloba bakoloba, Antoinette Mambazikila, utaki na mabele, okozonga lisusu na mabele. Yesu Kristo, mobiki sinabiso, akosekwisa yo, na bakufi, na mokolo, na lisekwa. Nzoto oyo, ekokolama, nzoto na kopola, kasi, ekosekwa, nzoto ezangi kopola. Ekokonama, Nzoto na soni, kasi nzoto oyo, ekosekwa, nzoto ejangi, nzoto na nkembo. Ekokonama, nzoto na bolemu, ekosekwa, nzoto na nguya. Tika nzambe, oya pesa kibiso ye, abatela ye, esikaba kope misa ye, kino mokolo oyo, Yesu akosekwisa baoya ye, kino ame mabango. Namboka na ye mboke jali ni ngoro ni
Zambe akomba bango abati la bango denge musana nzamba gonde laki ezala tete mopanga na kufa etelema eliya lisusu te Nzambe akangaliwa na libota oyo pe liboboli na ye eya toyebi ete sosolisa ngai mokano na yo pe toyebi ete soki ya bateli eloka e tika basante tisapo yawe Nzambe nalona yo mei oyo zomi na bisika bileki na bule ozomi na bisika bileki na bosantu tata tozongi lisusu mpona koloba ete ya solo nani oyo akoki koloba ete likambo moko ya ye sans toutefois ezala yo nde motu pesi nzela nkolo oyo oyebi makomi na yo olobi ete le malheur atteint souvent le juste mais yo oyebaka toujours kokangola biso na yango asazalaki kolala na masuwa nde epai perte ezalaki kosalema epai biloko ezalaki kobunga ondimaka makamusu eya nzambe mpo tolamuka na mpongi yawe merci mpo ete oyo esalemi ekoki kolo todwi leson tososoli nini oyo oli koyeba na koloba na biso na ntina na yango nzambe biso baoyo totelemi autour ya cercueil yawe toye nde liboso na yo mpo na kolobake plus jamais ça eleki mingi yawe nzambe nalola soki yo boyaki olobi ete te nakoboma lisu mokili na mai te mpo amonaki ete perte eleki yawe okelaki biso te mpo tokoma lokola basoso ndenge mowumbu na yo alobi oyo bakoki koboma na ntango nyonso mosali na yo alobaki eza mowei te moto akokumisa nkombo na yo eza baoyo baza na bomoi yo tozalaka na desizio mpe liloba ya suka mpo na ntina na peple na yo yawe loba mpe mikili ya milimo ekoyoka kufa akoyoka olobaka na mopepe telemaka telemaki nzambe nalobisi yo ete kufa telema na kati na libota oyo telema nalobi telema tika mopanga wana oyo eza kosilisa bato etosa yo za nzambe na bomoi tomitiki na maboko na yo yo ndekimelo ya solo tokosala ndenge bateyi biso totala malamu etamboli na biso mpe toyeba na kotambola kati na bokebi e na boyende yo koyeba na kozwa lokumu ne tolama sandolama na yo koyoza nzambe sunga biso senor molimo na yo apesa bomoko bolingo lisanga nde na boye tokozala ye force mpona kotelemela oyo nyonso zoya mpona kopanza natongoli kombo na yo nanetoli kituno na mokonzi nakombo na mokonzi yesu nzambe nalola nabongelaki biso nyonso elongo tolobi lisusu mbala misato amen. Amen. Libota liboso tozonga tolingi koloba na bino ete kobanga nzambe nde eleki nyonso soki esika oyo moi nazali kokotela bino kokobanga nzambe ye akobundela bino tika abundela bino basali na nzambe mibale batikali bayewa okopesa biso mbote mpe bokozonga nzambi imfo mobata Oh.
mokil na poto bana na libota oyo batela bango pe bomba bango nyonso pe na nyonso totondi yo tokumisi yo na komunes masia tobole liboye. Amen. Amen. Tika tovanda.
Premièrement, tu peux si merci à l'église CBFC Lissala. Tu peux si merci à la chorale. Tu peux si merci à la diaconesse. Tu peux si merci à la bande de connuance. Je suis en train de faire depuis que maman a vu ce qui est comme après, il y a des villages qui sont en train de se faire. Ils sont en train de se faire. Ce que mon ami Kende Nandaku, et ça aussi Kamingi, au Rico Vandagiste à côté ici, pour n'attendre moi quelque chose. Mais ce qui m'a cassé pesant en haut, au Rico rejoindre Bisso, qui non Nandaku, pour n'accompagner, tous à notre accord n'a pas sangu, y a mauvais à continuer. Donc famille Zabongo, merci beaucoup. Thank you.